excellent peuple de Dieu partout dans le monde. Et comme on a biso, tu as caliboso dans Zambé, dans ma problème, na biso. La Bible dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Bien-aimé, yozobé dans l'hôpital, yozali na ba problème, yozobéranché. Ce soir, je suis venu te présenter un Dieu. Il est au-dessus de toutes choses. Il est capable de te donner la solution. Excellent peuple de l'Éternel. Alléluia. Kotisa bana, kotisa mobali, kotisa libota. Dans mon avis, soto zonga kaliboso la nzambe pe kobondela. Yakana ba charge na yo, yakana ba problème na yo. Nzambe tozobondela za nzambe ya solution. Nzambe tozobondela za nzambe ya miracle. Il est le Dieu qui guérit toutes sortes de maladies. Kotala ba problème ozana ya moté. Nzamba na za solution ya kopesa yo. Akopesa solution na ba problème na yo. Alléluia. Nalingi yo kumisa nzambe. Ya bongi na lokumu. Bibelobi même yo boko kumisa ye. Akotemisa même mabange kokumisa ye. Namoni na ebale. Maiko koninga na kokumisa nzambe. Zamba koninga na banzete kokumisa nzambe. Namoni banyama koganga na zamba kokumisa nzambe. Alléluia. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Le Dieu de la solution, Jésus de Nazareth. Shalom, shalom, excellent peuple de Dieu partout dans le monde. Je suis votre humble serviteur de Dieu, le prophète Mazo Jonas de la RDC. Tant on a vu soto poussa na kaliboso nzambe na ba charge pe ba problème tozai na yango. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés. Moi, l'Éternel, je vous donnerai du repos. Quand la problème na yote, quand la situation na yote, na eko présenter yo nzambe ya solution Jésus de Nazareth. Kotisa bana, kotisa mama, kotisa libota, to bonde la nzambe ensemble. Lelo to koleza na intercession to ko prier. To ko kwisa Jéricho ya bomo na biso. Toko kwisa noso ya makasi etemi na vie na biso po ete tozwa solution ya ba problème tozali na yango tozozonga na makomi na nzambe na pokwa na lelo na Bible na mukanda ya Philémon chapitre 1 verset 10. Je t'ai pris pour mon enfant que j'ai engendré dans les chaînes Onésime, qui toutefois t'a été inutile, mais qui maintenant est utile. Et à toi et à moi, je te l'envoie, lui, une partie de moi-même. J'aurais désiré de retenir auprès de moi pour qu'il me serve à ta place pendant que je suis dans les champs de l'évangile. Toutefois, je n'ai rien voulu faire sans ton avis, afin que ton bienfait ne soit pas comme forcé, mais qu'il soit volontaire. Amen, amen. Excellent peuple de Dieu, Nabutu Nalelo, Tozolo Bela, histoire ya Onésime, le serviteur de l'apôtre Paul. Bien-aimé, Bible Bisabiso, Onésime, il était un homme inutile. Naeko yebisayo na poko na lelo, kozala inutile, c'est que muto azali na nzambete. Mutu azali na mokili, mutu azolanda ba musique, mutu aza esclave ya bilamba, mutu esclave ya masanga, mutu aza esclave ya basi, aza esclave ya cigarette, aza esclave ya biloka mokili. Yango mutu na babengi inutile. Soki mutu alingo koma utile, c'est que mutu ayambi Yesu Masia lokola nzambe pe mobikisi na ye, nde nzamba bengi utile. Amen, amen. Na eko sunga yo ndeko na ngai na pokwa na lelo na vie oyo tozo vivre na mokili oyo après vie oyo il y a aussi une autre vie mosusu ezali oyo tokovanda elongo na Yesu na éternité
Mais apôtre Paul azwe bisabiso, alobi litomba nini na hérité bokonzi oyo ya se nazwa nyonso ya mokili oyo, nazwa bamituka, nazwa basi, nazwa bandaku, mais un jour ngai na perdre bokonzi ya likolo. Apôtre Paul amonaki nyonso ya mokili eza na ntina moko te, azongaki na bahistoire ya baroi Salomo, azalaki na basi ebele, azalaki na baor na nzoto, azalaki na bilamba ya chair. Maintenant, souka tozomona Salomo azoloba vanité de vanité nyonso ya mokili na ntina te. Yo solanda ngai ndeko na pokwa na lelo, ozali musicien, ozali mwasi na mboka oyo, ozali mobali élégant, ozali président de la République, oza un homme heureux na mokili oyo, yebaka ke avant yo ezalaki pe na batu bazalaka, avant yo ezalaki na ba génération oyo existaka, avant yo lelo ekenda bakenda bakufa, yebaka yo poko kufa génération mosusu ekoya. Nalingi na sunga yo madame, na sunga yo ndeko, na sunga yo papa, yeba ete après vie oyo eza na vie moko ezali babengi yango vie éternelle. Amen, amen. Bible ezebisa biso Onésime avandaki na ndaku ya serviteur ya apôtre Paul oyo babengi na kombo ya Philémon. Avandaki kosala na ndaku ya Philémon etake esclave. Na kati ya esclave na ndaku ya Philémon azalaki na ozena Onésime ayebaki kosala musala malamu te, ayebaki na koyiba kosala n'importe quoi na ndaku wana ya Philémon. Tomoni ete Onésime akendaki ko se retrouver un jour na prison na kati ya Rome. Tomoni apôtre Paul pe a se retrouver na prison na kati ya Rome à cause ya évangile abandaki kote abakangaka ye. Apôtre Paul loko bandaki kote abatu sango malamu. Tomoni apôtre Paul atei Onésime na kati ya prison. Onésime expliqué na apôtre Paul ba problème na ye ke nazalaki na ndaku ya Philémon, nasalaki mabebo elelo na se retrouver esika o na kati ya prison. Apôtre Paul epesaka epasi, apôtre Paul akomi kote ya Onésime na kati ya prison. Pe apôtre Paul akomaki lettre apesaki na kati ya Onésime, ayebisi esengeli okende na kati ya ville wana ya Colosse, na ville ya Colosse. Na ville ya Colosse ezali na kati ya Italie, je crois, na village okende opesi batu ya église na ngai ezali rassemblement ya église, pe lettre okende na maboko ya Philémon afin que Philémon azongisa yo na kati ya ndaku lokola esclave te, mais lokola esclave dans le Seigneur, lokola inutile te, mais lokola utile dans le Seigneur. Amen, amen. La Bible dit, lorsque Onésime azongi epai ya Philémon na lettre ya apôtre Paul, apôtre Paul akomeli Philémon lettre, alobi ndenge kaka yozozwa ngai, kozwa lisusu Onésime lokola esclave te, kozwa Onésime lokola inutile te, Onésime zwe lokola frère dans le Seigneur. Wetali ayambi Yesu Masia lokola nzambe pe mobikisi na ye. Excellent peuple de Dieu dans le Seigneur, quand tu étais dans le monde, quand tu étais derrière les femmes, quand tu étais peut-être dans le péché, tu étais un homme inutile, tu étais un homme déconsidéré. Mais laisse-moi te dire, excellent peuple de Dieu, lokolo oyambi Yesu Masia, lokola nzambe pe mobikisi na yo, yebe tokomi utile liboso na nzambe, okomi utile liboso na bato, okomi utile liboso na famille, okomi utile liboso na société. Amen, amen. Bien-aimé, tant Onésime a se présenté liboso ya Philémon, na Philémon to tanga lettre ya apôtre Paul a komeli Philémon, excellent peuple de Dieu, zwa Onésime ndenge ozwaka ngai, soki ezana bambongo esongo pesa e biloko pesa e tia yango na compte na ngai na kofuta yango. Lettre utaki na prison bazokomela Philémon. Amen, amen. Bien aimé, à l'époque là,
Muto bazo benga esclave nandaku ya mutu. Lokola Philémon qui maître ya Onésime. Onésime qui esclave et pas ya Philémon. Ce qui esclave a kimi azo mérité même pas bomaye. Na tangu ya kalandenge zalaki. Mais Onésime a kima ki Philémon était esclave. A kimi ba luka ki e ti ba kanga ki na prison ba bomaye. Mais à cause de l'apôtre Paul, a été sango malamu, tomoni était Onésime a changé. Amen, amen. Bien aimé le que ko changé vie na yo ezaka sango malamu. Oteki ba diamba na poto, obimi na basi ya batu na poto. Les loza mutu moko bazo soyo déconsidéré zo mela masanga partout na banganda na ba boîte. Ozali mutu ozali inutile liboso ya batu. Menye ko sunga yo na pokwa na lelo ke yo koma utile liboso ya nzambe pe liboso ya batu. Mutako ko pesa yo valeur. Mutako ko considérer na vie ezakaka Yesu Masia. Ndima Yesu Masia lokola nzambe pe mobikisi na yo. Excellent peuple de Dieu okobiki sama. Amen, amen. Bien-aimé dans le Seigneur, yozo kaniso zali utile pozolanda ba wenge, ozolanda ba jibe, ba wera, ozolanda ba fali, ozomwane toza utile, mena koyebiso zali inutile. Parce que batwa nozolanda na bazala nu inutile. Batwa nozolanda baza esclave ya Satana. Amen, amen. Yo bima na kati esclavagisme. Amen, amen. Bima na kati esclavagisme. Bima na kati esclavagisme. Amen, amen. Yo monaka bana ya ba musicien, no mona bona ba concert na bango. Yo monaka bana ya ba wenge, bana ya ba fali, bana ya ba kofi, o monaka bona ba concert. O monaka bango te bazo préparer à venir ya bana na bango pour bazala batu minene. Mais ya yo mwasi mobali. Ozawana kaka na ba fan club, onga fan club ya boye, onga fan club ya wenge, onga fan club ya kofi, onga fan club peut-être ya fali, onga fan club. Madame, ndeko mwasi na koyebisa yo, bima na babuzo bawana. Amen, amen. Ozomono za utile po bazo yemba yo. Ozomono za utile po zo mena masanga. Ozomono za utile po zo courir derrière basi. Ozomono za utile. Mais na koyebiso yo ozali inutile pe oza esclave ya Satan, esclave ya péché. Amen, amen. Bien-aimé soki bakufi balobaka. Mais tozomona lelo papa wemba, tozomona lelo madilu, tozomona luambo makiadi, bakoya koyebisa yo ke bima na kati ya monde ozana yango lelo, toboyi oya esiko biso tozali. Amen, amen. Excellent peuple de Dieu. Bango pe ba yembaka na ba bersi lokola yo. Ba luambo makiadi ba yembaka pe na ba zénith lokola yo. Papa wemba ba yembaka lokola yo na ba zénith. Mais lelo ba se retrouver et si ka ya pasi. Peut-être lelo ba se retrouver et si ka ya problème. Amen, amen. Bango ba kozonga te po ba yebisa yo esika wana biso nde tokoteya yo. Bima na kati ya monde wana. Bima na kati ya péché wana. Amen, amen. Nzambe aza na posta na yo. Nzambe aza na posta na yo. Nzambe aza na posta na yo. Amen, amen. Excellent peuple de Dieu. Bongola motema. Change ta position. Dieu changera ta situation. Change ta position, monsieur. Change ta position, mon frère. Change ta position, ma sœur. Zambalingi yo. Bima na kati ya ba fitilité. Ozolanda batu wana lelo. Ya lelo bako pesa yo te. Okomi esclave ya masanga ndeko mwasi mobali. Po yola la pongi fomela masanga. Po yola le foke na banganda omela. Eza na batu bakendaka na banganda avayo. Eza na batu oyo ba melaka ba cigarette. Utala na ba âge ba 18 tchakom na ba 60 azomela ba cigarette. Kokufa na maladie ya cancer ya poumon akufi. Bien-aimé nazolanda ngai tika ba vie ya masanga, tika ba vie ya komela ba cigarette. Tika
ba vie ko courir derrière ba musicien o comme esclave ya ba musicien mbongo na onyo sozo sala ezoke na ba musicien amen amen mbongo no sozo sala otie ba fan club ya ba musicien pour yambaka ba musicien excellent peuple de Dieu bima na kacha ba vie wana eza bien te mbongo no sozo sala mboka oyo ko courir ka derrière basi. Amen, amen. Bima na ba fitilité ndeko mobali, bima na ba fitilité ndeko mwasi. Esclave dans le péché. Esclave. Quand je parle d'esclavagisme, nazomona eza péché. Eza péché au Satan a kangi mutu na kati ya prison. Mutu na kati ya esclavagisme ya kindumba. Koma yo ndeko mobali. Ndeko mobali. Okomi pédophile. Ndeko mwasi okomi lesbienne. Amen, amen. Ovandi nango 10 ans, ovandi nango 50 ans. Na kati ya vie wana. Amen, amen. Wana eza ba problème. Oza na kati ya monde ya esclavagisme. Okangami na kati ya prison wana. Menga na eko sunga yo na pokwa na lelo. Okokufa na kati ya péché wana te. Nzamba ko bimisa yo. Soki eza péché ya famille kangi yo. Soki eza péché uti na coutume. Nzamba zo bimisa yo ndeko mwasi mobali. Amen, amen. Bible lobing était Onésime, il était un homme esclave. Azalaki esclave. Mais tango Onésime zongi na ndaku ya maître na ye Philémon. Apôtre Paul azoyebisa na Philémon. Alobi kozwa lisusu Onésime lokola esclavité. Zwa siko Onésime était un frère. Dans le devoir où l'apôtre Paul a sali, a commis l'être dans la prison, pour être dans un souci à Moutou. Dans un souci que Onésime a la malam. Onésime a bongo la motema. Onésime a comme un frère dans le Seigneur. A commis les serviteurs na ye Philémon. Alors que zwa Moutouana Onésime, lokolo zwa kangai. So qui est dans la biloko na devoir yo pona ye na kusala yango. Nalingi mutu wana akoma iti liboso na yo pe liboso ya Nzambe. Amen, amen. Apôtre Paul a sali pona Onésime. Onésime nanda kuya Philémon. Balobi Onésime, il est devenu un frère. Il est devenu maintenant utile dans la maison de Philémon. Amen, amen. Kozala utile eza mutu ayambi Yesu Masiya. Yoso mona za utile pozo osolanda musique, o mona za utile po ba jibe ba wera ba soyemba yo mama papa za utile te. Eza passe. Oza utile te. Oza utile te. Oza utile te. Bien-aimé dans le Seigneur. Dans l'apôtre Paul a comme lettre pour na mutu. Mais biso na ba poto, na poto ndeko mususu a uti na bangola souffrir na Angola. Aye na mboka oya benga yo na malili boye. Yo kangi kutu téléphone obemumi oboyi même koyamba na ndaku na yo. Amen, amen. Obo memi koyamba ye. Amen, amen. Pona nini motema mabe. Mais Bible ta l'apôtre Paul devoir oya sali. Azana compassion ya mutu, azana mawa ya mutu. Amen, amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Ba problème au sana angolelo. Tala ba problème de nzoto na yo. Tala ba problème de libota na yo. Tozonga nanu na source toyeba mabeni mibiso to sali. Et kozala peut-être ozala ki chef échafaudage.
osalisi bato misala na échafaudage ebele mpona kofuta bato mbongo oboyi kofuta bato mbongo lelo bamakambo ezwi libota na ezwi baproblème ezwi na nzoto na yo. Amen, amen. Bien-aimé dans le Seigneur, tous ces vanités de vanités, tous ces vanités de vanités, bima na buzoba wana ndeko na ngai, bima na buzoba wana, bima na buzoba wana. Maman ya ba fan club wenge, fan club viva fan, maman ya ba fan club okende nango wapi, bima na buzoba wana. Ozokumisa muta mokili, muta kokenda kokufa, okumisa ti wapi. Tozokumisa Yesu Masia waza pour du bon, aza seko na seko, Jésus de Nazareth. Tovandaka na Mobutu awa bazobenga SCC ko kukuwendu. Mobutu azoloba ete bakobenga nga ex-président de la République te. Nakovandaka jamais na mbeto l'hôpital, mais tomoni babengi ex-président de la République avec na mbeto l'hôpital. Amen, amen. Bien-aimé, batunde bazo kosa yo. Misala ba science okite tozia nezo kosa yo. Kinoke zo kosa yo. Amen, amen. Bazo kosa yo. Ba musicien zo landa na mokili bazo kosa yo. Bazo kosa yo. Po avayo ezape na batu oyo na mboka oyo ba yembaka bango ba kotaka na bazeni ba vandaka. Bazo ka mbongo na bango bazo salela même ba musicien. Amen, amen. Yo koma esclave ya Yesu Masia, lelo komi esclave ya ba musicien. Ozo sala ba shekula na mboka oyo po pesa musicien ba mbongo la sa ba musicien. Ozo yiba na magasin pozo ka mbongo pesa ba musicien. Okomi esclave ya batu. Na lingo zala esclave a mutute. Zalande esclave ya Yesu Masia. Amen, amen. Yo mutozo sala biloko wana ndeko mwasi mobile. Ozali inutile liboso ya Nzambe. Kozala utile liboso ya Nzambe. Eza muto ayambi Yesu Masia lokola Nzambe pe mobikisi na ye. Nde akomi utile. Amen, amen. Bima na ba vanité, bima. Tout ça c'est vanité de vanité. Ekoleka. Nyose koleka. Nyose koleka. Amen, amen. Nalingi to bonde la Nzambe. Ce qui est la condamnation à la famille Kangio. Ce qui est la maladie à la famille Kangio. Ce qui est la kinoki à la famille Kangio. Ce qui est la kamwanzo uta na kuti. Tous banda ko baby sa yango na moto na Nzambe. Tous au bon au nom de Jésus. Baby sa misana Satan. Oh ya mashanda bakoria ba santa baba. Yesu tozo baby sa misala ya Satan na kombo na Yesu. Ce qui est la misala ya kuti mezolanda biso. To baby si yango na kombo na Yesu Masia. Yoza pédé. Oza lesbienne. Okana ko yobota mabongo te. Eza na koko na omoko mutazaki na misala wana. Tangu yobota na misala wana. Obota mwana muke. Oza mobali oza makam lokola mwasi. Lelo se retrouvé na âge oyo. Okomi pédé. Amen, amen. Ozalaki mwana muke ya mwasi osama kam lokola mobali oestuve mukolo lelo okomi lesbienne. Eza ndeko papa na yo moko boye koko na yo ye mutasalaka misala wana lelo la chonzoto banda ko détruire misala wana ya Satan na moto na Nzambe au nom de Jésus. Rabashende bokuria ba santa baba baba. Yahweh nazo détruire misala ya Satan na bomo na biso. To détruire misala ya maladie, to détruire misala ya sorcellerie, to détruire ba maloba ya malédiction, to détruire ba maladie ya condamnation au nom de Jésus de Nazareth. Yesu na nguya na yo Nzambe tozo détruire o nyonso Satan na kati na biso. Ma maladie, esprit de mort, sorcellerie, envoûtement, to détruire mon combo na Yesu Masia au nom de Jésus. Rabba shende bokoria ba santa baba baba. Yahweh tozo détruire. Bibelobi oyo semete et kozala déraciner tout ce que le diable a sémé dans nos vies. Tozo détruire yango au nom de Jésus.
tozo déraciner misana Satan na bomoi na biso na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus. Rabba Shanda ba Koria ba Santa ba papa. Amen, amen. Excellent peuple de Dieu na limite au bonde là. Oza esclave na nini. Mutusa kozala esclave na masturbation. Mutusa kozala esclave na kimuibi. Mutusa kozala esclave na bilamba. Esclave na komela masanga. Oza esclave na kati na ba cigarette. Oza esclave na ba basi. Bana ko détruire misala ya Satan. Ou comment esclave quelque part au bakate. Esclave ya ba musicien. Mbongo so sela kaka ba musicien. Bana ko détruire nguya esclavagisme ya Satan na vie na yo. Prions au nom de Jésus. Rabachende bokoria baba. Yahweh nazo détruit prison esclavagiste. Nabo moyande komoko au nom de Jésus. Nazo détruit esclave ya maladie. Nabo moyamuto au nom de Jésus. Nazo détruit esclave ya kolangwa masanga na viande komoko au nom de Jésus. Nazo détruit esclave ya kimuibi na viande komoko au nom de Jésus. Nazo détruit esclave ya kindumba na viande komoko au nom de Jésus. Rabashende bokoria baba. Esclave ya masturbation, nazo détruit au nom de Jésus de Nazareth. Rabashende bokoria baba. Oza esclave ya batu. Oza un esprit ya servitude. Mbongo no sozo salo zo sela kaka batu. Bana ko détruit esclavagisme na au nom de Jésus-Christ. Nazo détruit esclavagisme ya Satan. Na kombo na Yesu, esclave ya maladie. Maladie na zoto no silate. Banda ko détruit ba maladie ya ténèbres, ba maladie ya Satan. Na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus. Yahweh nazo détruit esclavagisme ya mwasi ya butu, ya mobala butu. Na détruit yango na kombo na Yesu. Rabashende bokoria ba santa baba. Esclavagisme ya lokuta. Banda ko détruit yango na kombo na Yesu au nom de Jésus-Christ. Amen, amen. Bien-aimé, tout ça, c'est qu'on détruit la prison sur la côté sabiso. La prison est esclavage, la côté sayo. La côté sayo, la prison est maladie. La côté sayo, la prison est kindumba, la famille. La côté sayo, la prison est lokuta. Prison est comme la massanga, la libota, la côté sayo. Prison est sorcellerie, la côté sayo. Banda ko détruit la prison, la combo na Yesu. Au nom de Jésus, prison na kati ya Congo, prison na kati ya famille, prison na kati ya mboka, banda ko détruit ba prison ya bandoki. O ba kenda ba kotisa yo prison ya maladie ezomona na te. Ezolioka kandoto, banda ko détruit ba maladie wana prison na no au nom de Jésus. Rabashende bokoria baba. Yahweh naza ko détruit ba prison ya malédiction. Yahweh naza ko détruit ba prisonnier sur la sorcellerie ba côté sabiso ba prisonnier sur la famille à coutume na détruit yango na moto na nzam ba prisonnier sur la sorcellerie prison ya maladie o ba côté sabiso na détruit yango na moto na nzam au nom de Jésus de Nazareth prisonnier sur ba côté sanga ya ténèbres nazo détruit yango au nom de Jésus rabashende bokoria ba santa baba. J'ai détruit des prisons de malédiction. J'ai détruit des prisons de condamnation. J'ai détruit des prisons de célibat. J'ai détruit des prisons de femmes mariées de nuit. Je les détruis au nom de Jésus. La prison de la famille, la kotisayo. Nazako ziki saba prison na moto nanza. Na kombo na Yesu Masia. J'ai détruit toutes sortes de prisons de la famille. Je les détruis au nom de Jésus. Rabashende bokoria basanta baba. Prison ya maladie, prison ya sorcellerie, prison ya envoûtement, bandako ziki sengo au nom de Jésus de Nazareth. Yanda bashondo bokoria basanta baba. Nakobo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ. Amen, amen. Bien-aimé, tozo bonde la nzambe, tozo benga na sika péché et la tionzoto. Bible na kombo na Yesu Masia. Esprit no sezo fuka. Na kombo na Yesu. Tozo benga na Satan. Banda ko chasser esprit de mort.
Banda ko chasser esprit à maladie, esprit d'envoûtement, esprit à femme mari de nuit, esprit à masturbation. Banda ko benga nango mosika na yo na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus de Nazareth, Yahweh na do chasser esprit à Satan na la vie nanga, esprit à maladie, esprit de mort. Je les chasse au nom de Jésus. Tout esprit d'envoûtement na benga na kombo na Yesu. Bima au nom de Jésus. Molimo va béa sorcellerie, esprit à coutume. Sors, va-t'en dans les lieux arides au nom de Jésus. Tout esprit de la sorcellerie familiale, tout esprit d'envoûtement, de la malédiction, a chassé binobo bima na kombo na Yesu. Esprit à femme de nuit, mari de nuit, bima na nguya na ensemble au nom de Jésus. Rabba shende bokoria ba santa baba baba. Bima na kombo na Yesu. Bima na kombo na Yesu. Bima na kombo na Yesu. Maladie sort. Bandoto ya mabe bima na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Bien-aimé na lingito bonde la nzambe. Na lingito prier le sous nzambe. Bible se bisabiso soki nzambe abongoli ote. Oya zana makasa ko bongolo ezate. Bible obi Yesu Masia bongoli Onésime. Babengi Onésime si quoi comme frère dans le Seigneur. Amen, amen. Onésime qui inutile a comme utile. Nalingo senga nzambe abongola mwana na yo. Nalingi nzamba chance mopali na yo. Nalingi nzamba longo na ba via masanga. Nalingi nzamba longo na via kolanda ba musicien. Mbongo no so sana poto pesa ba musicien. Nalingi ba longo na esprit ya kindumba. Esprit ya komela masanga. Nzamba chance yo na butwa lelo. Nzamba chance mwana na yo na via kimuibi. Panda ko fuka mesike fandi yo. Panda ko ela nzambe. Prie au nom de Jésus. Rabba shende bokoria bababa. Nzambe chance nde komo pali moko. Longole na via kindumba. Longole na via komela masa. Longola mama moko papa moko. Mbongo sazo sala ko pesa ba musicien nzambe longola ye. Longole na ba pensée à ma paix. Commissaire itili boso na yo. Nzambe chance nde komoko. Na via kindumba ben longola ye nzambe. Rondo bo shanda ba koria ba santa baba baba. Yahweh Bible bisoki obongoli to ya kobongola zalité. Oh nzambe na lola papa. Bongola ndeko papa moko. Longwe na via coureur de jupon. Longwe na via konulongo masanga. Na via komela ba cigarette. Nzambe chance papa moko bipazali. Bongole ndengo bongola apôtre Paul. Bongole ndengo bongola Onésime. Yahweh nzambe. Longola ndeko mwasi moko na kindumba. Oh rabashende bobobo. Longola ndeko mama moko na kati ya kindumba. Alléluia, au nom de Jésus. Bimise na kindumba. Alléluia. Amen, amen. Otielo boko na motema so bonde la pona yo. Yo ve na hôpital na ba kasho. Ozabi pa na pasi. Nzamba simba yo sikozali. Nzamba peso mukanda. Prie au nom de Jésus.